en Imaki. Bon, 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 le 6 avril 2021, parce que nous avons dit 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 parce que nous avons dit que nous avons dit que Le 11 septembre, c'est qui dimanche, le 11 septembre 2021, parce que nous avons un cas dans le camp. Ok. C'est qui dimanche, il y a un peu de temps qui est parce que nous avons un peu de temps. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un lundi à 18h, il y a un peu de temps qui est en train de tu l'as dit, hein? Le 12 septembre 1921 à 18h, je vais faire un kimba, kimba. Ok? Est-ce que clair? Oui. C'est quoi? Premier point, Nandi Mamankondo, et ici, je vais faire un peu de temps. Esika oyo papa Simon Kimbangu bazokutana mama Mwilu. Esika oyo papa Simon Kimbangu bazokutana mama Mwilu. Kama sakina Lubumbashi kuna boloko. Esika oyo awa Nandi Mankondo zokutana papa Simon Kimbangu na mama Mwilu. Kama sakina na boloko na Lubumbashi kuna. Kaka esika oyo awa. Ok. Faut me tirer la tête. Ici, Oyo, papa Simon Kimbangu, parce que tu as maman Mouille. Tu as pas de problème avec la boulot de Machikuna. Pas quand tu as un Azakuna, c'est à toi que tu as maman ici. Ça va? Ok. Non, commentaire, moqué. Pourquoi pas commenter si ma dame tout ça? Parce que tu as un dégain. Ce moment où la monnaie était passée de Kimming. Kutu kusumele kimingi na leta na bana. Oh ya tika tika bana misatu. Mi wana siku paka, mi wa tika batile mi bali. Moko siku ya kendake dijepa kilo kila. Kendake na goma. Na tika sabada boni mi bali. Kama nisa oke, mutu kusumele kimingi na kukumna bana na leta. Ali mamu lefoya bisiku au. Na kuyenzi la uyo tika.
faut que tu te mets des tournées, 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 que Troisième tiré. Quatrième tiré. Ça va? Quatrième tiré. Ici, Oyo Awa. Bankole. Ça va outaki, Baba Mikal. Ça va outaki na relégation pour Natan, Bazongaki, Abasabasa la Bekona Bango. Bakuti Awa, Bamandumba 12 wana. Hein? Oh, papa, tu vas venir à Punaki, papa 12, on a bâti la basse à 12. Tu peux te faire ça, la basse au bon. Ah, il est bon. Mais le coup, il y a un bon d'abosu, oh, what? Tu vas voir, bisou mon gag. Après, bisou, ah, il faut que tu écoutes un nom bout à monde. Tu es au bon de bisou, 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 tu es vamos a decir, viste un mocac. Tú la lees, ¿eh? Tú le caes. Malo, voy a comentar a mamá le Francine. Otro día me acabo de decir, malo, voy a comentar a mamá le Francine, es cabrón. A lo bagani, dice, ¿qué hago? En 1963, papa Djangenda Kuntima, Amérique Bango A, Awa. Bamandou Mouana 12 wana. En 1963, papa Djangenda Kuntima, Amérique Bango A, Awa. Kotali Sabango, ici, c'est qui bilanga tata na ye, Yamakemba. En 1963, papa Djangenda Kuntima, Je vais vous dire que na 2003 ambula nini na 2003 tanga pato kwa tambola saba kumbi siku yo awa abenga pa de room ali papa umba papa basi ipi baga siku yo awa nani wana papa nani wana ipa nani ya papa direte atuna ke nini basi Banda Lelo. Tango Bayaki na 2003 yebani date yebani pesanga bakutu na bato malemale mete bakudikubiri ya kumbona kama bete tango bakutu na kwa yebani turandi eh bisiko yo awa nilipo na mabondeli turandi eh dapo nini kuna mabondeli meme zambo na mazambo huyo enterzi kutunga bisiko yo anda vira kuruka kosi yo pesa mbo na kutubali na kutubali kondi mana ote Ah, ça, pour un programme, ça,
le côté ne soit ouais donc ils ont le programme en source comme quand on était que en fait mon temps ça mon temps bon en fait c'est quoi autre gars on dit mais n'importe tu l'as dit hein après attends oui oui yo au moins c'est clair c'est quoi awa c'est quoi notre bonne là ma maman Mika là ne va pas le forcer yo c'est comme la tour na yo tant que tu as mboka obiki ah bah on va bisiko wale kamati mwasi na yo na makamara na yo ah oui on va bisiko tu vas comme ba zone ba surveillant prenez poste tu vas te bazaka ndenge mosusu tant que ah ah onde mbonde c'est que mosusu ça tina mongoto ah onde le king ah onde final de ala kamati mwasi na bana ngaba koko zale ba yo ah butu tu vas zuyo na ba surveillant prenez poste tu l'as dit hein ngenda bah si tu tabla ma boye yeba yango za ko sasa na mutu na yo mais attends moi vous on a mboka lobi ali kamata mosi na yo N W O L O wana commune c'est Yolo. Oyo commune c'est Yolo, c'est Tseolo. Bazali na vinyo te. Yesu alobi na ye eti.
et maman likamoni nikati na biso na yo nini ilaka na ino ilaka na ngai ekomite maman na ye alobi na basali ete bosala pela moko ekoloba ye na bino mbeki na mabanga motoba ekiamaki wana pela moko na epetueli na bayuda moko na moko ekokaki na mameteleta mibale to misato yesu alobi na bango ete botonisa mbeki na mai boye batonisi yango ma mpe alobi na bango ete botoka zeseipi mpe bomema yango epei na mokolo na elambo bakei na yango wana emeki mokolo na elambo mai mabongola mibio ayebaki esika euti yango te ata basali baoyo batoki mai bayebaki basali mokolo na elambo abiangi mobali na libala mpe alobi na ye ete bato nyonso bakotiaka vino malamu likonzo nde mpe wana esili bango komela mingi bakotiaka oyo ezali malamu mingi te mpe alobi na ye ete bato nyonso bakotiaka vino malamu liboso mpe wana esili bango komela mingi bakotiaka oyo ezali malamu mingi te kasi yo obombi vino malamu kino sasa ipi oyo ezalaki ebandeli na bilembo bisalaki yesu kati na kana na galilai mpe amonisi nkembo na ye bayekoli na ye mpe bandimi ye nsima na oyo akiti na kapernauma mpe mama na ye mpe bandeko na ye mpe bayekoli na ye mpe baumeli wana mwa mikolo Masanga ya kopesa molango te na masanga ya elengi
Nzika, isa yako pola.
Vous comprenez?
matete za bisiko ande ya ngoyo matete au donc bon quand sous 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 comme maman bonazo le bagou c'est matete tanga na lobby na sisa le ko resume mon temps le comme kana na lingala na yomoko za ni kamoyo molaita mukuseka ça va bon bon si maman bon si bon moko masimo bon si maman ah bisiko za deboye na tango ya kala bapu mambanzi wabingi nkolo yesu lopango na ye ya ngoi yao bapu mambanzi lopango na ye ya ngoi ya munene mbapu mingi ba samba desa ba mile kelke basi nasike ya bantaba wajie bachesi konde ye pondu wajoko ya kulia mkombo mkombo yungesu mkombo yungesu konde ye pondu nisike ya ntaba chesi konde ye pondu mina kale zaki pondu zaki ni ntaba ya solo solo pi ane sima ndi papa mbenza tanga yo kula ato ni pongo ni bisiko wa lupango wana yi ule pongo pa mbenza mwana mwana ya mine ya papa kumambanzi kumwana li bozo mwana mi bale papa si mbukibamu kia ngani kwa mbukoza lingomba mwana mi satu papa zako mwana mine papa mbenza kia ngani andre kwa ndi eh oh ndi lupango ya papa mbenza ndi ya mwana mwana nsuka papa diangina kia ngari gani mwana mwana tokomi bisiko awa zali lupango to residence ya mokonzi ya bule papa si mbukibamu kia ngani Kandi ye? Mm-hmm. Bonde residence na ye. Me liboso aya ko tabisiko awa, azili ko vana bisonda ko pa kulutu. Bende tiem. Papa isolo kele no kele Charles Daniel. Ndako ya papa isolo kele no kele. Ndako ya papa isolo kele no kele Charles Daniel. Papa Dominique Anjembe. Azali papa responsable ya cité Nkendo. Agendo ke mwanzi akienga. Mwanzi. Mwanzi akienga. Ça va? Oyo mwanzi mo sista na yesu konde. Za pe ki sipe. Ici ya za ki simba ki ko ko ma kasi. Azana bondolo ma kasi. Mwanzi ya kienga. Sava? Yana siwa sisi kwa bobo mwona ngu. Kati batu wika na kumura pongo. Na hivitu wika na kikongo. Mwanzi ya kienga mwanzi ya kienga na kikongo. Mba, ajalaka kole kakuna. Mkombo na ye Simona. Moto na kulene. Ye tatana Alessandala mpe na lufu. Bakangi yete akumba ekulusu na Yesu. Tata ya nani? Tata ya Alessandala mpe na lufu. Bana makambo ya bungwa ni. Bon. Mutona na lingina tuna bino. Simo oyo amemisa kinkolo Yesu. Kuluzu Simo nini wa? Isiren. Tata Simo kimbanga. Siko yo Simo nini wa? Tata Simo kimbanga. Ese tondimi yango? Eh. Bo, nini ezaliko asire biso. Eza kondimisa biso ke. Papa Simo kimbanga. Foko defendre papa. Oui papa. Na komo na tata mo tata li mosan. Donc comparaison ona po Simon o batangi azala ki pe na bana na imisat. Donc de le na tuni mutuna. Nini azale ko laksa biso te Simon o to tangi na ba Biblia. Papa Simon ke mbango wana. Nini azale ko laksa biso ke mbango wana. Tata Kongo Kongo zela na yo yin siko yi. Bon, ata yo sapa. Bon. Eloko ezali kwa sire biso ete Simona Wakulene. Pase, metona weza kwa zela bine biseko msa kwa Simona Wakulene, yende papa Simoni Kimbangu. Eloko eza kwa sire biso ezali po ete mokumbo ukulo Yesu Kristo. Amemaki yango. Ikulusu. Ninge koloba mokumbo ya mokili mobimba. Yango nde tata Simoni Kimbangu amemaki yango. Peli susu. Na sire susu. Pema.
makambo ya bayuda na kati tomona kina nino na tete muto muindo mutu amemake kuhusu na tango bamemisa kikolo Yesu ekuhusu ndelo kwa ndimisi biso pasi papa moyo mu santo alati nzoto ya muto muindo ambe mumuke misa pesa kote sana bala ko kote na komba tata mwa tata mu santo et pas nangai na moni ko na zuma ka mi bal le kambali boso balbete moto ango simone ona autaki bilan quelque part na voyage pas d'angenda na israel atuna ki bambuta tango bazonga kete est tango to uti na israel bo moni zamba to pore o moto o mokati ya bilan ko ko bima poke asunga papa kolos na tango na kulus alors ba lete to mona ki zamba te bongo kuna wete autaki na bilan est ki bilanga wana ikoko za la tournure teke za lika ke pa na biso makanisi ya liboso yango wana ba sha bila la maboko biso to tuna mas ah bon to tuna assemble yami bale bon ngai la ninga ko za ko na mutuna bon bato ebelo yo bakuta ina kolosu bandi ba memisa ki bango ku kaka papa wana abimi pe ba mete kaka simone wana abimi mais papa ozo mema kolosu kumba yango est-ce que obligation wana ba obliger ki papa wana et pe ba to ba ebele ba zali ko ta la situation wana mais kaka na simone ya kure ni wana po ba obliger ye et utaki wapi yango ezali ko amotuna wana to kolo de lango sima parce que ça pour la question de campagne ça pour ça to kolo de lango sima oui tata kongo na kumpa ki sokile pa jeno pa yango ntima et si ka wana deja ba indice ba pesa ki na bible ba lobi simo de sirène na français on lui la parole sirène or la sirène c'est la sirénie qui est l'actuelle Libye donc Libye est ça la question africain au moni ce qu'au moins indice moko na ma recherche na sala ki na ko découvrir que le mot cyprene est Simon ça vient du grec samos or samos c'est le baki le nez camu ça dit bazolo ya mon cousin ko la ba tumuyindo bazolo ba tumindi mindele na biso keseni or tant on pense Simon de sirène donc moto asa na zolo ya ba tumuyindo et puis vous tinez qu'à Afrique donc voilà on a un argument juste sur la Bible la PCG mon con n'a qu'à information PCG bibliquement parlant Simon de Cyrène donc moto à ça nous là il y a Patagana et puis il y a Ouchi en Afrique donc voilà un peu oui. Basepela ki mingi na tango yo bango basepeli mingi na likambo wana bitoto kanisa lisusu ezana bango to yebi lokola bango bayiko sala témoignage eske to kanisa kabino bo yeba kate nzoka bo yebi ya solo Simon Kimbango wana tata Simon Kimbango moli mosanto wana nde biso to zana duku su oh merci bona nanga to za kana secrétaire awa oyo to akabano tendenge to za koloba Yo wana kuna. Ah? Donc de Bolanda défense na biso. Que nini ezali ko lak sabiso te Simo de Sirene nde papa Simo Kimbango. To papa Simo Kimbango yende mo santo. C'est ça? Yeah. Bon. Ya liboso to ko lobete. Ye mo konkolo yesu mo to lobati na biso ke na ke ye pa ya tata ko sala nini? Kwa sala nini? Aya kwa fanda na binu libe? Aya kwa fanda na binu libe la wana. Mkolo Yesu ayebisa ki papa Simo Kimbango. Ayebisa ki biswete na keko sengi la binu musungi ako ya kufanda na binu libe la wana. Ok? Bo. Yami bale. Bo. Mena ndenge ni tozali kuyebe te musungi wana nde papa Simo Kimbango. Bolanda, bono temo biloko wane, zeli necessaire. To yebye te, papa Simo Kimbango, ndeye wana molimu mosantu, oyo nkolusa lakilaki, pamba te, ye moko papa Simo Kimbango alobaki na biswe te, ngayi na zali mutinda mi ya nani? Na franse ba lobe nini? Mvoye spesi, mvoye. Ya nani? De Jésus-Christ. De Jésus-Christ. Envoye si spesiale, de notre Seigneur Jésus. Christ. Jésus-Christ. Wana le kambo ya boni.
Mibale. Ya mibale. Motinda mina tinda mi epa ya nkolo Yesu Kristu. Wana ndele kambo ya mibale. Bon. Mena sikoyo. Nini. Ezale kula kisabisu ete. Simo de Sirene yende papa Simo Kimbanga. C'est ça? Hein? Yali boso to lobiete soki to kaye na Biblia. Avant to kome sika wana likambo misatu ndenda lingina lobi la point yali boso na lobi kolio so loba keti na kotinga bino musunge. Yami bale to lobiete papa Simo Kimbanga loba keti na zali moti. Ya nani? Ya kolo Yesu Kristu. Soki otali pantete ya mukanda na biso Église de Jésus Christ sur la terre par son envoyé spécial Simo ki wana troisième. Boza kolanda? Troisième. Ya kombo Église. To lobi premier Biblia kolio so lobi ete na kotinga bino musunge. Yami bale musungi tangwa ye alobete nazale mutinda mi ya nani ya kolo Yesu ya misato Eglise de Jésus Christ ndise ya mukia lingomba na biso elobi nini Eglise de Jésus Christ sur la terre par son envoyé spécial Simo Kimbanga. Simo Kimbanga. Quatre Matthieu chapitre 16, verset 18. Chapitre 16, verset 18. Pelempe. Vongeye ipetolo. Vatadi diodio siatunga bundu diame. Mwelo miansi abafwa kamina dio lutila ngoloko. Ngaipe na koloba na yo ete yo ujali petelo mpe na libanga oyo na kutonga lingomba na ngaipe dikuke na ewelo ikoki kolonga liboso na yango te boza kolanda bo likamonini esika wane zali kwa prove na makambo tuzali kolobela oyo zali ko kopesa liaison na likambo tuzali kolobela esika tutangi Awa ni kama tuza kumona petelo yena kolo sala kila kikomu na yenani ma petelo kumona sifuna simona kato na yona basala nini kutuma lingomba na yai mangumba bia lingomba lingomba kwa soki lingomba nini wa kimbangiste Église de Jésus Christ sur la terre par son envoyé spécial Simo Kimbanga Menakangwa na tango toko sili kabisa ba kimbangi toko tomboka toko tuna ekiminike papa ntono zako landanga toko tuna ekiminike mangumba nyonso yi matundi na mukili na kumbu ya Yesu tunga mena tumu ya na na lutumu ya nani mutuna tamu tuna tunga kutanga kolo salobaki mangumba mangumba moko kap bon wana quatrième quatrième, hein? Cinq, toujours Biblia. Cinq, toujours Biblia. Talana Jean, chapitre 16, verset 12 à 13. Jean, chapitre 16, 12 à 13. Bah, arikima pona ko défendre papa Simo Kimbanga za molimo sana. Jean, chapitre 16, 12 à 13. Nani mutu aza kumona? Oui, mama, tanga mama. Mamingi makidi yami mukulukamba kanti bwabu kalulendi monatisako ya kanti yandi mpeve ya kedika buyizidi yani sika kulutwadisa mukedika kya kionsono kadi kanavova muyandi kiboniko kanti mamonsono makawanga sika movova mono momo mana kuza sika kulusa munina gai na jari na makambo mingi na koloba na bino nde
okoki koyamba yango sasa ipite oza kolanda token nde ekoya ye mulimo na solo ekoya nani toyoka soki nina koyoka sasa ako kamba bino kati na solo yonso mpoete akosolo la mpona ye mokote kasi akosolo la yonso ekoyoka ye mpe akosakwela bino makambo makoya kole salobe boye tango zaraki na bayuda makambo mingi mazana ngai poete na yebisa bino kasi na nivo oyo bino bozali na moniete mwayeboko kwa koyeba ngo kasi bozela ye aya soki aye ako kamba bino na solo nyonso makambo ezali boso akoyebisa bino yango mulimo wana nani papa simoki de sirena uta kina zamba bino batoto uti na yana ngombe kinsuka sima ya ndako ya nani papa bingi na esika nini na bilanga nde simo wana nde papa simo kimbango simo wana nde nani papa simo kimbango siko tondi mato tondi mato paske ye wana balakila kibiswete sukia ye nde ako ye disabini ferite nyosu même makambo eza musika akoyebisa bino yango yepe mutayebisa biso te papa simo kembango nde ye wana molimo santo simo de sirene nde ye wana papa simo kembango ye mutayebisa biso makambo wana kaka ye tata molimo santo wana oyo balakelaki na nkolo yesu ye mutayebisa biso te mutu ya liboso tata nzambe asalaki mutu mwi lisumu oyo ekweyisaki adamu na eva ezongisaki moto mwindo sima nini wana kindoki baliaka musuni ya mu baliaka musuni ya mu bazwaka kindoki donc nde esika wana bosoki bokobosana te tokoflashe mwa moke koyebisa bino makambo ndenge ezalelaki mpona musuni oyo bango baliaka alors esika wana mpe bo nkolo yesu ye moko nkolo yesu oyo alobaki ete nakokende epai ya tata kosengela bino mosungi mpo ete ya kofanda na bino libela ye mpe moto ayebisi biso ete ntango mese jean lancer na 1966 ntango bayaki awa mikamba esika tolekaki liboso mese jean lancer na docteur françois sofa bamonaki libaya wana na ndako ya papa nkulutu nde batunaki motuna simo oyo amemisaki nkolo yesu kulusu simo nini wana ntango bamemaki motuna wana na papa dialunga na kyangani papa dialunga na kyangani aza nani oyo abayuda ovutuka jaka yano oya bayuda no ye mutu tango bamemile mutuna wana tala mutuna bapesi biso na bamindele reponse na yeza la kenene bokende koyebisa bango ete simo wana nde papa simo kimbango pe penza papa simo kimbango penza siko tondi mata tondi mata donc papa simo kimbango ye wana na mulimo santo simo de sirene ye wana nde papa simo kimbango ok wana to 17 mepono no awa 7 mepona papa de lunga na kandani makambo ya lobake alo na makambo nyonso wana yango zali kolakisa biso ete papa simo kimbango ye wana simo de si de sirene